Bana ya Kisasa, bana ya partout dans le monde. Oyo eza bongo mama Mbali Osombo, reine d'Angleterre, Queen Mother, mama Kikoso amona nyonso, nzungu ya ma famille, mokonzi ya ba comédien nyonso ezali nde ngai nalongoli moto te. Soki bomoni ngai nazotambola tambola tambola tambola, ezali mpo na sante. Nzoto ebongaka na koningisa yango. Sante ezali malamu, ekozala malamu ntango ozoki kosala marche ya sante. Ata ozali na 89 ans, soki osalaka marche, nzoto ekozala obe kitoko. Moto akosa bino te. Awa naza bongo na mboka mosusu te, oh, baloba na bino te, oh, oh, awa ezali kitambo te, awa ezali barumbu te, awa ezali kisenso te, awa ezali maruku te, awa eza bongo grand pays États-Unis d'Amérique di oyo mama Mbalosomba azali na kati ya, plus précisément na kati ya Caroline du Nord. Ah. Yango likambo nini oyo, eloko nini oyo ngai nasala Nzambe mpenza na kapakata ya voyage ya boye na Amérique. Ah. Ah. Soko nakanisi ezali kosamela oyo ngai nasamela 19 ans ya kosamela, nayebisi Nzambe meme na kimongo, nzoka Nzambe ayokaka kimongo. Mokolo mosusu navandi kaka boye, Nzambe ayeka mbala moko alobi yo e alikende na ambassade, alizwa visa ya États-Unis mbala moko, 4 avions mbala moko na kati États-Unis. Mbu nayebi te bamisusu soko bakendaka biterengano, me ngai naye nde mosala. Mosala na biso ezali lokola soda. Omoni ndenge totomolaka drapeau ya mboka bisika toyaka epai ya bapaya, kolakisa bino ke mama Mbali Osombo, motema ya RDC oyo asepelisa bato pendant 42 ans. Nazali kofelicite ya liboso garant de la nation congolaise, chef de l'état de la RDC, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, garant de la nation. Béton, béton, na nyonso ozali kobuna, na nyonso ozali kosala, RDC biso nyonso tozali nsima na yo. Motema ya mama Denise Nyakero, mama Mbalo na États-Unis, omoni ndenge lopoli RDC mboko tosimana. Bakonzi nyonso napesi bino mbote, boyebaka comédien na bino ya motema oyo atikala na bino pendant des années des années, mokonzi na bango nalongoli moto te, oyo aleki bango nyonso, ngai oyo numéro 1 de la nation congolaise. Ah, Kuntwala, Kuntwala na kati ya RTG ya panza masolo jobo na yo, omoni ndenge lopoli.